Bandeko basi mpe mibali, baoyo boza elongo na biso na ngonga oyo koyoka liloba ya Nzambe, topesi bino mbote na nkombo na Yesu. Lisusu tolingi tolanda elongo liloba ya Nzambe mpe bozali elongo na ndeko na bino Nzaramba Emmanuel. Liteya oyo tokoyekola lelo elingi koloba moto oyo Nzambe aluka mpe amona ye, moto oyo atako motema na ye ezalaki makasi, kasi Nzambe aluka ye na lolenge nyonso, mpe matondo epai ya Nzambe mpo azwa ye. Atako ebele ya bato Nzambe akolekisa ngonga mpe makasi epai na bango, kasi akomona bango te. Lelo tolingi tomona lisolo ya mokonzi Nebukadnezar oyo akamba bokonzi monene, mpe Nzambe alekisa ngonga ebele epai na ye mpo na koluka ye mpe azwa ye. Tika liboso ete tobanda liteya, tomikitisa na nzela ya libondeli. Nzambe na biso monene, na ngonga oyo malamu tosepeli kozala liboso na biso mpo na kotonda yo mpe kokumisa yo. Totondi yo mpo na mawa na yo epai na biso, bolingo na yo mpe lolenge omikaba na ekulusu na ntina na biso. Totondi yo mpo na kobatela biso banda kobotama na biso kino lelo. Totondi yo mpo na liloba na yo oyo esengeli ekamba biso, kolakisa biso esika tokoki konyata mpo ete tokoka kozala na bokonzi ya likolo. Tomikitisi liboso na yo lisusu, liboso tofungola lilobo na yo mpo ete Molimo Mosantu akamba biso mpe makasi na yo ezala na biso mpo esosolisa biso oyo biso moko te tokoki kososola, mpe liloba na yo ezala ya ntina mpe na bao bazolanda biso mpo ete tokóma na lola. Tobondeli bongo na nkombo na Yesu Klisto, amen. Soki totangi na mokanda ya Daniel mokapo ya 2, tozomona lisolo oyo ezoloba ndoto oyo Nebukadnezar mokonzi azwaki. Bible ezoloba ete alotaki ndoto mpe abosanaki ndoto na ye, kasi atungisamaki na ntina ete asosola ndoto alotaki mpe ndimbola na yango. Oyo tokoki koloba ezali ete Nzambe nde asalaki ete Nebukadnezar alota ndoto. Nzambe ye moko mpe kaka moto asalaki ete abosana ndoto. Nzambe atiaki na kati ya motema na ye ete atungisama kino asosola ntina ya ndoto wana. Okoki komituna mpo na nini Nzambe atindaki Nebukadnezar alota mpe abosana ndoto na ye. Okoki mpe komituna mokano nini Nzambe azalaki na yango na kopesa motema likolo epai Nebukadnezar mpo asosola ndoto na ye. Mpaka amenya inzozi yarose izo arizo. Ezalaki kaka te ndoto oyo ekomami na Daniel mokapo na 2 oyo Nebukadnezar alotaki te. Ntango mosusu alotaki mpe bandoto mosusu, kasi oyo ya mokapo ya 2 ya Daniel ezalaki ndoto moko ya kokesana oyo etungisaki motema na ye. Ayokaki ete ndoto oyo ezalaki ndoto ya pambapamba te, ezalaki ndoto oyo ezotalela bomoi na ye mpe esengelaki asosola ntina ya ndoto wana. Bandeko na ngai, tika nayebisa bino ete Nebukadnezar asosolaki ete soki asosoli ntina ya ndoto wana te, akoki kobunga mpe kobeba. Yango wana asosolaki ete ezalaki na liteya moko nsima ya ndoto wana. Biso mpe na bomoi na biso ya mikolo na mikolo tolotaka, mpe okoyoka ete ndoto oyo ekeseni. Eza ndoto ya nsima ya kolemba mingi te, eza ndoto ya kolia mingi te, kasi eza na eloko moko ya ntina oyo Nzambe alingi apesa yo lokola message. Liloba ya Nzambe elobi ete Nzambe asololaka na bato na nzela ya bandoto. Soki totangi na mokanda ya Yob mokapo ya 33 nzela ya 14, elobi ete: "Nzokande Nzambe alobaka na bandenge na ndenge, kasi bato bakebaka na yango te. Amonisaka makambo lokola na ndoto na butu, alotisaka bandoto ntango bato bakomaka lokola bakufi, ntango balalaka na bambeto na bango, wana eyebisaka bango basekele mpe akebisaka bango libela. Alingaka batika bizaleli na bango, aboyaka bakoka." kokoma lolendo. Na mokapo oyo tozomona ete Nzambe alukaka lolenge ya kolobela biso na nzela ya bandoto. Lolenge moko oyo eyebani ya kolobela bato eza na kati ya Liloba ya Nzambe. Kasi libanda ya Liloba ya Nzambe, Nzambe mpe akoki kolobela biso soki tososoli na Liloba na ye te, akoki kolekisa eh, message na kati ya bandoto. Likambo oyo ya kosalela bandoto ezali momesano ya kolobela biso na Nzambe. Nzambe alingi mingi tososola nzela na ye na mokanda na ye Bibilia. Kasi soki tososoli te, Nzambe akoki kosalela mpe lolenge mosusu oyo ezali ndoto mpo tososola. Makambo mosusu eza ekamwisaka. Ntango mosusu okoki kolota bandoto ebele. Okoki mpe kolota ntango mosusu mokolo ya suka bato mosusu bakoti na lola, me omoni yo olingi okota, bazongisi yo nsima, kasi yo ososoli te, omoni ete eza normal. Ntango mosusu okoki komona bomoi na yo ezotambola malamu te, ozomona neti Nzambe azopesa yo message kasi ozososola te. Ndeko na ngai, nalingi nayebisa yo ete moto oyo babengi mokonzi Nebukadnezar alota bandoto, kasi ndoto oyo alotaki ezalaki ya kokesana, epesaki ye kobanga, etungisi motema na ye, mpe e, asosoli ete na nzela ya bandoto wana Nzambe alingi alobela ye likambo moko ya kokesana. Nzambe nde atindaki ete Nebukadnezar alota bandoto oyo. Nzambe mpe ye moko kaka moto asalaki ete abosana. Nzambe mpe moto atiaki komitungisa na kati ya Nebukadnezar. Aliaki azokoka kolia malamu te, alalaki azokoka kolala malamu te, abandaki komitungisa na ntina ya ndoto wana mpo ayeba mokano ya Nzambe. E, Nzambe nde asalaki ete Nebukadnezar alota ndoto wana. Nzambe kaka mpe moto asalaki abosana mpe amitungisa na ntina ya ndoto wana mpo asosola ndimbola na yango. Nzambe abandaki koluka nzela akoki kokutana kokutanisa Nebukadnezar na Daniele. Nzambe abandaki koluka lolenge ya kokutanisa mokonzi Nebukadnezar na Daniele. Nzambe ayebaki ete kokutana ya Daniele na Nebukadnezar ekozala lipamboli mpo ete asukisa mobembo na ye malamu na bokonzi ya likolo. Mpo ete Nzambe akoma na nzela wana ya kokutanisa Daniele na Nebukadnezar, mpo ete asosolisa ye sa message ya Nzambe, Nzambe alekelaki na banzela nyonso wana, mpe Nzambe matondo epai ya Nzambe mpo Nzambe akomaki. Ntango Nebukadnezar alotaki ndoto oyo, abengaki bato ya mayele nyonso ya bokonzi na ye kotuna bango ete, Boyebisa ngai ntina ya ndoto oyo nalotaki. Kasi abosanaki yango. Nde bango bayebisi ye, Nani akoki koyebisa yo ndoto oyo yo moko obosani? Wana bato bakoki kokoka te, loba baoyo bafandaka na Nzambe ya likolo. Tika nayebisa bino ete atako Daniel azalaki moko na kati ya bato ya bwanya, Nzambe asalaki ete Daniel aya na kobiangama ya liboso ya bato ya mayele te. Mpo ete Nzambe alingaki ete basosola ete koloba ndoto ya Daniel, Daniel alingaki ayebisa mokonzi eutaki na mayele na ye te. Yango wana Nzambe alingaki apesa ndimbola ya nzoto sim, ya ndoto nsima ya kobondela. Nzambe azali na likambo alingaki ateya mokonzi Nebukadnezar. Ndeko na ngai, tika nayebisa yo ete banzela ya Nzambe e, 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 toyebi yango te. Nzambe asalelaka banzela ya makasi to ya pete mpo ete akoka kokoma na mokano na ye. Soki okokanisa ndenge Nzambe alukaki Nebukadnezar, alotisi ye ndoto, aboti, abosani ndoto, mpe Nzambe abengi mokonzi, abengisi bato ya mayele nyonso, eza makambo ya kokamwisa. Aha rero ndagira ngo mbabwire umugambi Tokotanga usohora na mokanda muri ya iki gice Daniel cya kabiri mokapo ku ya murongo wa mirongo mibale ine na gatandatu nzela niho ya tugiye tuku gusoma minei na motoba Daniyeli igice kino cya tuku kabiri umurongo mitano wa 46 elobi boye haranditse ngo Bongo Nuko umwami mokonzi Nebukadinezari Nebukadnezar aherako akitisi yikubita elongi na hasi se, yubamye. Akumisi Daniel mpe apesi mitindo bamemela ye mabonza ya kolia mpe batumbela ye malasi. Nsima alobi na Daniel boye, Ya solo, Nzambe na bino azali Nzambe moko monene koleka banzambe nyonso, ye azali Mokonzi ya bakonzi. Bobele ye moto abimisaka basekele, pamba te apesi yo mayele ya koyebisa ngai sekele oyo. Sima mokonzi Nebukadenezor akomisi Daniel moto ya lokumu, apesi ye mpe makabo ya biloko ya talo, atie ye motambwisi ya Babilone mpe chef ya bato nyonso ya mayele ya mboka na ye. Ndenge Daniel asengaki mokonzi, atie Shadrake, Meshake na Abednego batambwisi ya mboka ya Babilone. Mokonzi atatoli ete ya solo Nzambe na yo azali Nzambe ya solo. Nzambe azalaki na mokano ya koyeba ete kotinda Nebukadnezar ayeba ete Nzambe ya solo azali, akesenisa ye na bikeko. Yango wana Nzambe atindaki Nebukadnezar alota mpe abosana ndoto mpo ete Nebukadnezar asosola Nzambe oyo ya likolo, atika kobondela bikeko. Ntina Nzambe asalaki ete Nebukadnezar alota mpe abosana na mokapo ya 47 elobi ete Nsima alobi na Daniel boye, Ya solo, Nzambe na bino azali Nzambe moko monene koleka banzambe nyonso. Ye azali Mokonzi ya bakonzi, bobele ye moto abimisaka basekele, pamba te apesi yo mayele ya koyebisa ngai sekele oyo. Na nsima ya kotatola bongo, Nebukadnezare atatoli ete, Ngai nakofukamela lisusu bikeko te, kasi nayebi Nzambe oyo alakisaka basekele makambo ebombani, ye nde Nzambe ya solo. Nzambe na biso asalelaka banzela nyonso epai ya moto mpo ete moto akoka kososola nini akoki kosala mpo ete akoka kokoma na bokonzi ya lola. Na bato ebele ekotinda bango babongola mitema, kasi mpo na bato mosusu ekozala pamba. Yango wana tozoyekola moto oyo Nzambe aluka mpe amona ye. Tokotanga na mokapo ya 40. Nsima, mokonzi Nebukazor akomisi Daniel moto ya lokumu, apesi ye mpe makabo ya biloko ya talo, atie ye motambwisi ya Babilone mpe chef ya bato nyonso ya mayele ya mboka na ye. Ndenge Daniel asengaki mokonzi, atie Shadrake, Meshake na Abednego batambwisi ya mboka ya Babilone. Daniel akomaki kofanda na ndako ya mokonzi. Nzambe azwi mokonzi ya mopagano kasi ateyi ye na nzela ya Daniel. Mpe ntango tokokende na bokonzi ya likolo, tokomona Nebukadnezar. Mokano ya Nzambe ekokisamaki. Nebukadnezar atatoli ete Nzambe ya likolo bobele ye nde Nzambe. Akoki lisusu kogumbamela bikeko te mpo eza na ntina te. Atatoli, alobi ete Nzambe ya Shadrach, Meshach mpe Abednego mpe Daniel aza Nzambe ya solo. Tika nayebisa bino likambo ya kokamwa. Atako na mokapo ya mibale, nzela ya 46 kino 49, atako elakisi biso ete Nebukadnezar atatoli ete ayebi Nzambe sikoyo, elakisi ete ye moko atatoli ya solo Nzambe ya solo azali. Tika nayebisa bino likambo ya kokamwa. Na mokapo ya misato ya Daniel, tokomona moto oyo atatolaki maloba ya kotatola mpenza Nzambe ya solo oyo akeseni na bikeko. Kasi kaka mokapo oyo elandi, mokapo ya misato, Nebukadnezari ye moko asali ekeko ya wolo, atie yango na, na dura mpe alobi bato bagumbamela yango. Mutu aza okoki kososola mutu te. Ntina nini Nebukadnezar asalaki ekeko wana? Eloko mosusu ya kokamwa, Ekeko wana asalaki ya wolo mobimba. Oyo Nzambe alakisaki ezalaki motu ya wolo mpe na se mabele. Mpo na nini asalaki ekeko ya wolo kaka mobimba nyonso ya ekeko? Eza mpo ete andimaki ete bokonzi na ngai ya solo eza ya wolo, kasi oyo ekolanda esengeli ezala te, esengeli nakamba seko na seko. Tika nayebisa bino, moto aza moto, moto aza se moto. Ekeko oyo basosolisi ye ntina ndimbola na yango, kasi ye tala asali na ndenge na ye. Ezalaki na bokonzi ya mibale, ya misato, ya minei elingaki elanda, ezalaki bokonzi ya mitano, kasi Babilone awangani nyonso wana, atie tembe na oyo ya Nzambe, asali ekeko mobimba ya wolo kolakisa ete alingi akamba seko na seko. Na kobenga bato baya kogumbamela ekeko wana, elingaki koloba boya kogumbamela nga, naza moto monene. Kasi Nzambe na mawa na ye atika Nebukadnezar te, alukaki ye mpo ete akoka kobongola motema. Soki otangi mokapo ya misato ya Daniel, tomoni asali ekeko mobimba ya wolo, atie yango mpo ete bato bagumbamela yango. Ntina asalaki ekeko ezali mpo ete azalaki na bapesi toli ya mabe. Ye moko na mokapo ya mibale atatolaki ete Nzambe ye moko aza Nzambe akeseni na bikeko, kasi bapesi toli bao bazalaki pembeni na ye baye na matoi na ye koyebisa ye: e mokonzi, yo mpe oza motu monene. Yoka, na nsima ya koyoka batoli wana ya mabe, moto oyo atatolaki Nzambe abongwani, atie ekeko mpo ete bato bagumbamela yango. Nzoka alobaki ete Nzambe aza kaka ye moko, kasi Nzambe atika ye te, mpo ete Nzambe ayebaki ete ewuti na motema na ye te, kasi ewuti na bapesi toli bazalaki nzinganzinga na ye. Yango wana, na bomoi ya moto, soki oza na bapesi toli ya mabe, bakotinda yo na mabe, kasi soki oza na bapesi toli ya malamu, oza na libaku ya malamu mpo ete oka kokóma na lola. Yango wana, bato oyo balingaka Nzambe te, bato oyo balingaka kobondela te, luka otya bango pembeni na yo. Yango wana na Masese elobi ete: yebisa ngai moninga na yo, nakoyebisa yo yo oza nani. Tala, yo mpe soki olandi batoli ya mabe, okolanda yango mpe okokóma lokola baninga ya mabe. Esengeli komimesanisa kovanda na bato ya malamu, mpo ete soki oza na bato ya malamu, yo mpe okokóma malamu, kasi soki ozofanda na bato ya mabe, sukasuka yo mpe okokóma mabe. Baoyo balingaka Nzambe te bakokitisa yo. Moninga na ngai, Nzambe mpe alobaki ete na makambo ya koluka molongani, esengeli oluka molongani oyo boza na ye kondima moko. Soki boza na ye kondima moko te, akoki kokitisa yo mosika ya Nzambe. Soki mutu aluki malamu molongani na ye, ezali etape moko mpo ete okoka kokóma na lola. Nzambe ntina alobaki ete libala ezala, ezali mpo ete bato basungana, mpo ete bakoka kovanda elongo, babota. Nyonso wana Nzambe atiaki mpo ete ntina na yango tokóma na lola, tokóma na lola mpe ozwa ozala pepele, ozwa ozala pepele mpo ete okoka kokóma na lola. Kugira ngo kujya mu ijuru k'umuntu byorohe, kugira ngo kujya mu ijuru k'umuntu Mpo na nini Nebukadnezar, nsima ya kosala ekeko wana, Nzambe akokaki kosala nini? Biso nyonso toyebi ete na Daniel mokapo ya 3, nsima ya kosala ekeko wana, bato nyonso bayaki kogumbamela ekeko, kasi bilenge misato batikala kofukama te. Nde bilenge oyo Daniel asengelaki ete bakoka kokamba na mboka. Mokonzi asilikaki komona ete bilenge wana baboyi kogumbamela ekeko, mpe abwaka bango na moto. Kasi na mokonzi kotala na kati ya moto, amoni ete babwakaki bato misato, kasi mokonzi amoni bato minei. Nde mokonzi abongoli motema na baboyi kogumbamela ekeko mpe. abwaka bango na moto. Kasi na mokonzi kotala na kati ya moto, amoni ete babwakaki bato misato, kasi mokonzi amoni bato minei. Nde mokonzi abongoli motema. Soki totangi na mokanda ya Daniel mokapo ya misato nzela ya 28, ekomami boye: Mokonzi alobi, Lokumu na Nzambe ya Shadrake, Meshake na Abednego! Atindi anjelu na ye aya kobikisa basali na ye oyo batielaka ye mitema mpe baboyaki kotosa mitindo na ngai mokonzi. Bandimaki banyokola bango esika ete basalela mpe bakumisa nzambe mosusu oyo ezali Nzambe na bango te. Yango wana nabimisi mobeko boye, moto nyonso, azala ya ekolo nini, ya mboka nini to ya monoko nini, soki ameki kotiola Nzambe ya Shadrake, Meshake na Abednego, bakata ye biteni biteni mpe babwaka babuka ndako na ye, pamba te Nzambe mosusu azali te oyo akoki kobikisa boye. Tika nayebisa bino, bandeko na ngai, na mokapo ya misato, Nebukadnezar atatolaki lisusu Nzambe ya lola. Atatolaki lisusu koloba ete Nzambe ya solo azali, ye nde asalaka bikamwisi. Mpe alobi motu oyo akoboya kogumbabela Nzambe oyo ya Shadrake, Meshake mpe Abednego, bakatakata ye biteni. Na mokapo ya misato, Nebukadnezar atatolaki Nzambe lisusu. Kasi tala makambo mibale tokoki komona. Nebukadnezar azalaki na motema ya pete. Abandaki koyoka liloba ya Nzambe mpe kososola yango. Kasi eza na bato mosusu, ata kolobi liloba ya Nzambe, na mitema misusu ekotaka te. Nzoka te liloba moke ya Nzambe ebandaki kotuta motema ya Nebukadnezar mpe kotinda ye atatola Nzambe. Motema na ye ezalaki pete. Atako azalaki na libaku malamu wana ya kozala motema ya pete, kasi bato oyo bapesi toli ya pembeni na ye babandaki kopusa ye mosika ya Nzambe. Na mokapo ya misato ya Daniel, Daniel atatolaki lisusu mbala ya mibale ete Nzambe ya solo azali mpe bato nyonso na mboka na ye bagumbamela Nzambe ya solo. Lolenge atatolaki na mokapo ya mibale, atatolaki mpe na mokapo ya misato. Na bomoi ya bato mosusu, bakoki kozwa mikano nsima ya kouta na kati ya eklesia na kosala lisumu te, na kobongwana, na kokoma boyeboye, kasi nsima ya kopesa mbote ata bato mibale ya pamba, okomona ete bazongi nsima, bazongi nsima, mikano wana babosani yango. Tala, liloba ya Nzambe eza lokola ekuke oyo ezofungwama ezokangama, ezofungwama ezokangama. Ozwi mokano, ozongi nsima. Boni, okolonga lolenge nini soki oye olongi te? Nzambe aza kaka wana mpona kotindika yo ozonga lisusu mpo olonga. Olonga nde mokano ya Nzambe. Kasi soki okwei, oza na mimekano ezozela yo libanda mpo ete ebosanisa yo mikano wana. Nzambe akobaka koluka yo. Nzambe akotinda yo oyoka makambo ya Nzambe, ososola ete oza na likambo, kasi ozongi, okoki te. Esengeli ozwa mokano mpe esengeli obondela na ntina ya likambo na yo mpo Nzambe apesa yo eyano. Nzambe amonaki likambo ya Nebukadnezar, kokoso ya Nebukadnezar. Azalaki na motema ya pete, kasi bapesi toli ya mabe bazalaki pembeni na ye nde babandaki kopesa ye kokwei. Nzambe alukelaki ye solution. Na mokapo ya mibale, Nebukadnezar atatolaki Nzambe. Na mokapo ya misato, atatolaki Nzambe, kasi bato bazalaki pembeni na ye bapesi toli mpo ete ba kotinda ye alongwa na nzela ya mikano wana azwi. Tala, pembeni na biso mpe ezalaka na bato oyo bazalaka pembeni na biso, kasi Satan mpe azalaka na bato na ye mpo ete bakoka kobimisa mateya wana na kati na yo mpo obosana mikano outi kozwa. Yango wana bato ebele bazwaka kokoso koya na lingomba, bazwi mikano kasi babosani mikano wana. Tika nayebisa bino nzela oyo Nzambe asalelaki mpo ete akoka kokoma na mokano na ye. Atatolaki Nzambe ete aza Nzambe monene na mokapo ya mibale mpe mokapo ya misato, kasi abosanaki lisusu, azongaki lolenge azalaki liboso amona monene ya Nzambe. Tika nayebisa bino na mokapo ya minei. Mokapo ya minei nde tokomona kobongola motema ya solo ya Nebukadnezar. Soki tokoki kotanga na Daniel mokapo ya minei, alotaki lisusu ndoto mosusu. Ndoto oyo ezalaki ya makasi. Ntango alalaki, amonaki nzete molai kouta na se tii na lola. Nzete wana ezalaki na bitape oyo ebandaki kosala ete banyama bazala na se ya elili ya nzete wana. Amonaki ezalaki na bilei ya kotondisa bato nyonso ya mokili, kasi aye komona mobateli moko akati nzete mpe akati bitape na yango. Akati nzete, ayoki mongongo koloba. Ku murongo wa mbere, Jyewe Nebukadinezari. Nzete oyo etikali na mabele ekobimisa mpe bitape mosusu. Yoka ndoto oyo wana nde eyaki kolakisa kososola malamu ya Nebukadnezar oyo akozonga nsima te. Tokotanga na Daniel mokapo ya minei nzela ya liboso. Ngai Nebukadnezar nazalaki kovanda malamu mpe na esengo na ndako na ngai. Na butu moko, ntango nalalaki, nalotaki ndoto moko etungisaki ngai, pamba te makambo namonaki ezalaki ya somo. Nabengisaki bato ya mayele ya Babilone epai na ngai mpo balimbolela ngai ndoto yango. Ntango bato oyo bayebaka makambo bato basalaka bikilakila, banganga-kisi na banganga-minzoto bayaki, nayebisaki bango ndenge nalotaki, kasi ata moto moko te akokaki kolobela ngai ntina na yango. Nsima ya mwa ntango, Daniel aye epai na ngai, ye moto bapesaki nkombo Beltshasar, nkombo mpo na kokumisa nzambe na ngai Bel. Ye azali na molimo euti na banzambe ya bosantu. Nayebisi ye ndoto na ngai, nalobi na ye, Beltshasar, chef ya bato bayebaka makambo, Nayebi te, ozali na molimo euti na bonzambe ya bosantu. Sekele moko te ekoki kotungisa yo. Lakisa ngai sikoyo ntina ya ndoto nalotaki. Awa Daniel abandaki kososolisa ye ntina ya oyo alotaki. Namoni nzete na kati ya mokili, nzete ya molai, nzete ekolaki makasi, ekendaki ti likolo. Daniel mokapo ya minei nzela ya sambo. Bongo nayebisaki Belshazar ndoto na ngai. Ntango nalalaki, namonaki nzete moko ya monene ezalaki na katikati ya mokili. Nzete yango ekomaki monene koleka mpe makasi, bitape yango ekomaki tii na likolo, ezalaki komonana tii na suka ya mokili. Makasa na yango ezalaki kitoko, ezalaki na bambuma ebele oyo bato nyonso babandaki kolia. Banyama ya zamba ekomaki kovanda na se na yango, bandeke ezalaki kosala bazala na bitape na yango. Eloko nyonso ya mokili ezalaki kobikela wana. Kaka na kati na pongi, namoni oyo azali mokengeli mpe azali anjelu auti na likolo mpe azali kokita, azali koganga makasi, Bokweisa nzete oyo, bokata bitape na yango, bolongola makasa na yango mpe bopanzapanza bambuma na yango. Banyama nyonso elongwa na se, elongwa na se na yango mpe bandeke ekima na bitape na yango. Kasi botika eteni na yango na mabele na misisa na yango. Mai oyo ekweyaka na matiti na ntongo ekitela eteni wana. Bozinga yango na monyololo moko ya ebende mpe ya bronze. Etikala boye na kati ya matiti, esika moko na banyama ya zamba. Yango moko ekoma lokola nyama, mayele na yango ya bomoto esila. Ekozala bongo mbula sambo mobimba. Wana ezali mokano oyo lisanga ya bakengeli ezwaki, ezali mitindo ya lisanga ya baanjelu mpo bato nyonso bayeba ete Nzambe ya likolo azali mokonzi ya bamboka nyonso ya bato, azali na nguya ya kopesa bokonzi na moto oyo ye alingi, akoki kotombola ata moto pamba mpenza. Yanze kwiga ku neza akabyiga ku nabi. Reka mbabwire, birababaje ko hari abantu badashobora kumenya Imana keretse babanje kujya mu bitaro bakahamara umwaka baryamye. Naho ubundi imigisha Imana ibaha ntacyo ibabwiye, ntacyo bajya bayitekerezaho, bagira ngo ni uko bazi gukora cyane. Abo bantu ngo bagomba kwiga icyigisho mu makuba bananiwe kwiga mu byiza. Muvandimwe wanjye, nta tegeko ryanditse rihari Mobeko moko te elobi ete esengeli omikaba epai ya Nzambe soki okei na mbeto ya lopitali. Nzambe alingi omipesa epai na ye ntango bana na yo baza na bomoi. Olingi ezala bana na yo ekeko oyo epekisi yo mpo oyeba Nzambe, mpo ete olingi mwasi na yo akufa mpo ete oyeba Nzambe? Zongisa motema nsima, kanisa Nzambe alukaka moto na ntango ya esengo, alukaka ye mpe na ntango ya pasi. Soki azwi ye te, wana esili, mpo Nzambe azwaka moto na makasi te. Tala mokonzi Nebukadenezar, liteya oyo aboyaki koyekola esika ya ntango azalaki mokonzi, akendaki koyekola yango mbula sambo na kati ya zamba elongo na banyama. Mosakoli ya mwasi ya Nzambe alobaki ete Nzambe asololaka na biso. Soki toyoki mongongo na ye te, ntango mosusu Nzambe akoki komona ete alongola bikeko lokola bandako, baparcelle, mpo ete tokanisa tobima lokola na pongi. Esengeli tozela na ntango ya pasi. Ntango wana ya pasi eza ya suka, na ntango Nzambe amekimeki banzela nyonso ya esengo tososoli te. Nalingi ete yo mpe ososola lolenge wana. Eza lokola kotambola likolo ya singasinga, eza likolo ya libulu monene. Lolenge wana, baoyo babikaka na yango baza moke. Tala, Nebukadnezar azwaki libaku malamu na lolenge ya suka wana, kasi bamosusu bazwaka libaku malamu te. Ezali lolenge moko ya kolukaluka likolo ya ngomba, nyonso esimbi te, kasi Nzambe akei na lolenge wana ya suka. Okoki kokende na boloko, ntina ya likambo bakangeli yo eyebani te. Nsima ya kososola Nzambe malamu, bafungoli yo, ozongi ndako. Ezali lolenge Nzambe akokondima osala accident, otia likolo likolo na kati ya hôpital, mpe nsima ya kososola malamu, okoka koyeba Nzambe. Ntango ovandi kimia, ozokanisa na ntina ya Nzambe. Soki Nzambe amoni ososoli liteya wana, obimi na hôpital, ozongi ndako. Tika nayebi yo likambo esalemaki na Nebukadnezar, eza ya kokamwisa. Nzambe alakisaki ye ndoto. Kasi Nzambe aza malamu mpe akamwisaka. Atako Nzambe ayebisaki Nebukadnezare oyo ekoyela ye na nzela ya nzete, mpe na mokonzi monene akataki nzete, soki Nzambe ayebisaki ye makambo ekoleka, Nzambe alekisaki mbula mobimba kozela ye, kotala soki akobongola motema mpo na kotambola na nzela ya Nzambe. Ntango Daniel alimbolelaki Nebukadnezar ndoto wana, apesaki ye toli oyo tokomona na Daniel mokapo ya minei nzela ya 24. Yango wana mokonzi, landa toli na ngai, boya masumu na mabe na yo, zala na bosembo, yokela bato bakelela mawa soki olingi kozala kaka malamu. Daniel aye kososolisa mokonzi ete makambo oyo eza somo. Nzambe alingi ososola nzela na ye. Olingi okende na zamba oumela na banyama, yoka toli napesi yo, longola masumu na yo, tia boyengebene. Nzambe azelaki mbula mobimba na kotala soki toli oyo Daniel apesi Nebukadnezar ayoki yango. Na Daniel mokapo ya minei nzela ya 25 elobi makambo oyo nyonso ekweyelaki mokonzi Nebukadnezar. Nsima ya mbula moko, mokolo moko mokonzi Nebukadnezar azalaki kotambola na veranda oyo ezalaki na likolo ya ndako na ye ya Babilone. Mokonzi abandaki komiloba, Tala Babilone, ville monene oyo natonga mpo nafandaka na kati. Yango ezali kolakisa ndenge makasi mpe nguya na ngai ezali, ndenge bokonzi na ngai ezali monene. Ngo irebe ko akuzaho gukiranirwa kwe kugirira abakene impuhwe. Imana imutegereza umwaka. Umwaka urangiye, ikintu Nebukadinezari yakoze kiratangaje. Ngo ahise ajya hejuru Tika nayebisa y'agasongero, avuga ati, bino, Nebukadinezari, esalaki sanza 12 Nzambe kozela soki toli oyo Daniel apesi Nebukadnezar akolanda yango, azonga nsima, alongola masumu, akota na boyengebene, atala babola na lolenge ya malamu. Nsima ya mbula mobimba, botala eloko Nebukadnezar asalaki, eza ya kokamwisa. Amati likolo ya etage mpe alobi, tala Babilone natongi na maboko na ngai. Na mokapo ya 25, Nzambe azelaki Nebukadnezar kotala nini akosala nsima ya batoli ya Daniel. Mbula mobimba, sanza 12, Nzambe kozela mokonzi abongola motema. Nta muntu uhwanye nanjye mu isi. Ati erega ndi igihangange Tala eloko n'Imana. asali. Iyi Babuloni yose Tala nayubakishije Babilone ukuboko monene kwanjye. oyo Reka natongi na mbabwire ngo loboko iryo na jambo ngai, rimaze gusubira mpo gusohoka ete mu kanwa ka Nebukadinezari, natonga yango na ntabwo loboko ya yasubiye iwe, maboko, makasi na ahubwo maboko na ngai. yavuye aho Bato ebele iby'inzozi baza yarose lokola bimusohoraho Nebukadinezar. ajya mu ishyamba. Alobi, nga naza Umurongo wa monene, makumyabiri motu n'umunani moko te avuga akokani na umwami ngai, atararangiza naza ayo magambo. elombe, tala natongi Babilone na loboko na ngai. Tika nayebisa bino ete ntango Umwami abimisaki ayo liloba magambo wana na yavuze ngo monoko ngiyi na ye, Babuloni hakomeye azongaki na niyubakiye ndako na ye nubakishije te, ukuboko kasi kwanjye. alongwaki Umwami yihaye wana icyubahiro na aboneka ko kokokisama yari ya ndoto, igihangange, akendaki adakoze zamba. inama umugaragu Yango w'Imana wana na mokapo ya yamugiriye, 28 atararangiza kuvuga ayo magambo, Kaka na haza ijwi ntango rivuye mu oyo ijuru riti, azalaki yewe mwami komiloba Nebukadinezari, bongo, ni wowe mongongo ugirwa moko ubwami euti na bwawe. likolo elobi, Mokonzi Nebukadinezari Nebukadnezar, ahantu yoka, yavugiye iryo jambo lelo ntiyasubiye oyo ku ntebe y'ubwami, babotoli yo ntabwo yasubiye mu bokonzi. ngoro y'ubwami, Ntango yavuze abandaki iryo koloba jambo ajya mu maloba ishyamba. wana, tala Babilone natongi Mbabwire na icyo loboko Imana na ngai. byarantangaje, Wana mokonzi ibintu by'Imana amimatisi, amoni byarantangaje. aza elombe. Nebukadinezari yagiye mu Tala ishyamba nano ahamara asilisaki imyaka maloba 7. wana te. Imana ngo yari irimo Mongongo imwigisha euti na icyigisho lola atashobora koloba, kwiga yo nde ayobowe ubwami. nazoyebisa yo, Icyigisho bokonzi na atashobora yo kwiga hari esili. umugisha. Icyigisho kigomba Esika kwigirwa alobelaki muri maloba wana ya komimatisa, imyaka azongisaki 7 azongaki lisusu na Nebukadinezari. ngwende na ye ya bokonzi Imana te, yari izi aho akendaki mbala Nebukadinezari moko na yagiye, yari zamba. izi ko yagiye mu Makambo ya ishuri. Nzambe Kandi ekamwisaka ngai, ndagira ngo makambo ya mbabwire ko ingoma Nzambe ya ekamwisaka Nebukadinezari yamaze ngai. imyaka 7 yiyobora. Nebukadnezar Ntawigeze akotaki ayifata, zamba mbula oya, sambo. ahubwo abantu Nzambe bose mu abandaki gihe koteya ye Nebukadinezari yari liteya yagiye mu oyo ishyamba akokaki ameze kososola te nk'uwagiye mu ntango ishuri, azalaki Imana ikirimo mokonzi, gushakashaka liteya oyo akareba akoki yamuza no kososola te kumukiza. ntango Abantu apambwamaki, bose nabo bo mu liteya bwami bari oyo oyo esengeli ayekola na mpasi. Na mbula sambo, Nzambe ayebaki ete na zamba kuna Nebukadenezar ake koyekola. Bokonzi ya Nebukadenezar esalaki mbula sambo komikamba yango moko, mutu moko te awelaki yango te. Ntango Nebukadenezar azalaki na zamba na koyekola, Nzambe abandaki koluka nzela mpo abikisa ye. Bato na kati ya bokonzi ya Nebukadnezar bazalaki lokola mayele ezosala te. Moto moko te atunaki mokonzi aza wapi te. Nzambe asalaka likambo mpe ayebaka oyo elandaka. Tala na mokapo ya zomi elobi abateli bokonzi ya Nebukadnezar mbula sambo kozanga likama. Nzambe azalaki elongo na Nebukadnezar na zamba. Tala estoma ya mutu ekoka konika matiti. Nebukadnezar aliaki matiti, akufaki te, mpo mobateli malamu abatelaki ye. Ayebaki ete aza na kati ya etelo azoyekola liteya oyo ekokomisa ye esika bapesi toli bakoki lisusu kobungisa ye te. Esengelaki ete abima na etelo oyo na diplome monene, atako makambo nyonso ya mokili ekoyela ye, akoki kokweya te. Tika nayebisa bino kobongola motema ya Nebukadnezar. Nebukadnezar mbula sambo asalaki yango na zamba, mbula sambo na kolia matiti. Na mbula sambo wana atikala kosukola te, atikala kokata mandefu to manzaka te, azalaki lokola nyama. Kasi abandaki koyekola liteya oyo Nzambe apesaka kaka na ntango ya pasi. Nzambe asepelaka toyekola na ntango ya esengo, kasi soki toyekoli te tokokende na pasi. Nzambe alingaka moto, akoki kotika ye te. Akondima akende zamba koyekola to mpe na boloko esika okomona lisusu libota na yo te. Nzambe soki azwi yo na esengo te lolenge asalelaki na koluka Nebukadnezar, akondima okende zamba. Keba, liteya oyo ya kokende zamba ezoya na suka, ezoya na ebandeli te, ezoya na ntango bilenge baza na moto te, kasi ezoya na suka. Liteya oyo mpo na moto nyonso ezalaka ya suka. Elingi koloba ete soki omikabi epai ya Nzambe, okokoma ntina liteya oyo te. Tika nayebisa yo, yo oyo oyokaka mongongo ya Nzambe malamu te, likambo oyo ekokomela yo, okomona mokolo moko obungisi na mokolo moko biloko oluka na bamibu zomi. Omoni mokolo moko biloko wana esili, ebungi, mpo ete biloko wana elongwa na nzela omona Nzambe, mpo ete oyekola liteya oyo okoki koyekola te na ntango ya esengo. Mposa na nga eza te mpo ete obongola motema na ntango ya mpasi te. Ntango Nzambe azolotisa yo bandoto, mpo na nini okoki kobongola motema na yo te? Mpo na nini okotaka, ondimelaka, obimi lisusu? Zwa mokano ya solo. Bato bamitunaka motuna, suka ya Nebukadenezar ezalaki ya malamu to ya mabe? Abongola motema to te? Iyo, abongola motema. Tokotanga na Daniel mokapo ya minei nzela ya 31. Nsima ya mbula sambo, ngai Nebukadnezar natombolaki miso na likolo mpe mayele ya bomoto ezongelaki ngai. Bongo nabandaki koloba boye, Napesi yo mersi, Nzambe ya likolo, oyo ozali na bomoi seko na seko. Nazali kokumisa yo mpe nasakola nkembo na yo. Bokonzi na yo ezali na suka te, ekotikala na bileko nyonso oyo ekoya. Haleluya! Tika komona Nzambe ezwa lokumu. Ye moko Nebukadnezar alobi nsima ya mikolo wana, mayele esongeli ye. Nakumisi Nzambe mpe natosi Nzambe, mpo ete kaka ye nde aza na bokonzi esilaka te, kaka ye nde azali seko na seko. 22 32. Bato nyonso ya mokili bazali biloko pamba na miso na yo. Osalaka bobele ndenge olingi, ezala na bileko ya likolo to na bato ya mokili. Moto moko te akoki kopekisa yo soki olingi kosala likambo moko mpe te akoki kotuna yo ozali kosala nini. Soki eza na liteya oyo bato ya mokili esengeli bayekola, eza liteya oyo ya Nebukadnesar. Kasi bato oyo ya mokili nyonso baza pamba. Bato batambolaka na nzela, omoni moto azomona ata liwa ekokoka ye te, aza elombe mpe azoyoka yango na kati na ye. Esengeli ayekola liteya oyo Nebukadnezar ayekolaki, akoka kososola ete bato ya mokili baza pamba. Moto oyo alobaki liloba oyo azalaki mokonzi ya mokili. Mokili mobimba ezalaki na biteni 120, mpe Nebukadnezar azalaki mokonzi na yango. Ye wana nde atatolaki, alobi bato ya mokili nyonso baza pamba. Yo oyo onyataka mokili na makasi, ozoyoka oza elombe, ozotuna bato, bino boyebi ngai? Esengeli oyekola liteya oyo Nebukadnezar ayekolaki. Mbula 7 elekelaki ye na zamba, amoni aza pamba, amoni ete aza eloko te. Kasi bato banyataka mokili, bazonyata makasi, bazomona ete bakoki kosala baninga na bango lolenge balingi. Boniboni baza na mposa ya koyekola liteya oyo ya Nebukadnezar te, mpo bamikitisa, bayeba ete baza eloko te? Motu oyo aza eloko eza motu oyo ayebi Nzambe. Nalingi okanga, osouligner bamikapo oyo na Bibilia na yo. Baoyo ya mokili nyonso baza pamba liboso ya Nzambe. Asalaka lolenge alingi likolo mpe na se, mpe mutu moko te akoki kotuna Nzambe: ozosala nini? Wana liteya wana etindaki Nebukadnezar amikitisa, aloba lisusu te: tala Babilone natongi na maboko na ngai. Nyonso wana esilaki. Asosoli ete soki Nzambe te, akoki eloko te. Nzambe nde asalaka lolenge alingi likolo mpe na se. Ngai Nebukadnezar, motu oyo nakanisaki ete loboko na ngai eza monene, nakomi awa. Yoka maloba alobaki: bongo na ntango wana mayele ya bomoto ezongelaki ngai, bokonzi na ngai mpe ezongaki nzela moko na lokumu mpe makasi na ngai. Bato bapesa ngai batoli na bato minene bayaki noki kozwa ngai, bazongiseli ngai bokonzi mpe nakomi na lokumu koleka oyo ya liboso. Ndeko na ngai, ntango Nzambe amoni ete kelasi ya Nebukadnezar esili, bapesi toli na ye babimi lokola bato balamuki na pongi, balobi: tovandaka boye, mokonzi azalaki te, toluka. Mokapo ya 34: yango wana sikoyo ngai Nebukadnezar nazali kopesa merci mpe kokumisa mingi Mokonzi ya likolo. Nyonso oyo ye asalaka ezali malamu, misala na ye nyonso ezali ya bosembo. Azali na nguya ya kokokisa, ya kokitisa bato oyo bazalaka na lolendo. Kandi inzira ze ari izigororotse, ariko abibone abasha kubacisha bugufi. We muntu w'umunyabwibone, Yo moto oyo ya lolendo, ya lofundu, tika ete okoka koyekola liteya ya Nebukadnezar. Alobaki: nga nde nalekaki lolendo mpe lofundu, namonaki nakoki, kasi Nzambe akoki kokitisa bato ya lolendo. Nga Nebukadnezar nakumisi Nzambe ya likolo, nakumisi Nzambe mpe natosi ye, po ete misala na ye eza malamu mpe banzela na ye eza malamu, kasi bato ya lolendo akoki kokitisa bango. Eloko nalingi nayebisa yo na liteya oyo ezali ete nalingi oyeba ete lisolo ya mutu oyo Nebukadnezar esuki na mokapo ya 4, mpe esuki ye abongoli motema. Mokapo ya 5, tokoyekola mutu mosusu, mutu mosusu na mokapo ya 5, mpe tokotanga liteya na ye. Motu ya liteya ezoloba motu oyo Nzambe aluka mpe azwa ye te. Tika nayebisa yo ete lisolo ya Nebukadnezar mpe motu oyo mosusu oyo Nzambe azwa te eza lisolo oyo ezongelaka. Bato mosusu Nzambe akolekisa ngonga. mpe makasi akozwa bango te. Kasi Nebukadnezar asukisaki mobembo na ye malamu, atubelaki, atikaki lolendo, atikaki kogumbamela bikeko mpe asalelaki Nzambe ya solo, abongwamaki. Tika nayebisa yo likambo oyo. Esengeli okanisa, esengeli ozwa ntango ozongisa miso na nsima, okanisa lolenge nyonso Nzambe asalelaki koluka yo. Ntango mosusu na ndoto, oloti ndoto moko ya kokesana, osusoli ete ndoto wana, ata osusoli malamu te, me eloko moko ezoyebisa yo ete Nzambe alingi alobela yo lelo. Ozwa ntango, zongisa miso nsima, tala soki okufaki na bitumba te, Nzambe azalaki na mokano na yo. Kowumelaka kozanga kotala nsima te, otala bilembo oyo Nzambe asalelaki neti azoluka yo. Soki omona ata elembo moko na komona ete Nzambe azoluka yo, lembisa motema na yo mpo Nzambe akoka kozwa yo. Bongola motema, kozela te obongola motema na kokende zamba to na kokende na boloko to mpe mwana na yo akufa to mwasi na yo akufa. Koluka te obebisa, obungisa biloko, oluka bambula zomi mpo obongola motema. Ntango Nzambe azolobela yo na mongongo ya pete, fungola motema na yo. Biblia elobi, Lelo natelemi na ekuke, nazobeta. Soki moto ayoki mongongo na ngai lelo, ntango mosusu nazoteya, ozoyoka mongongo ya moteyi, ozoyoka mongongo ya Nzambe te. Nazosenga yo, ntango nazoloba maloba oyo, yoka mongongo ya Nzambe mpe fungola ekuke. Soki ofungoli, nakokota. Nazotombela yo lipamboli kouta epai ya Nzambe. Nazosukisa na kotombela yo bolamu nyonso Nzambe alaka mpo na bana na yo. Ata soki oza mosumuki lokola Nebukadnesar, mawa ya Nzambe eleki masumu na yo. Soki kaka olembisi motema na yo, olongoli bipekiseli nyonso, oyebisi Nzambe na ye mwana na mpate ya Nzambe, Nzambe akoki kosalela oyo ya minene oyo moko kosala te. Tika Nkolo apambola yo, asosolisa yo makasi oyo Nzambe asalelaka mpo na koluka moto nyonso, mpe apesa motema na yo oyo ezala polele mpo na kokangama na mokano ya Nzambe, mpe Nzambe apambola yo. Tika Nkolo na biso ya mawa oyo apesaka akoka koyamba lipamboli na ye na maboko na yo kino mokolo ya kobikisama, na nkombo na Yesu, amen. Tika tosambela. Nkolo na biso, totondi yo mpo ete yo nde otiaki biso na mokili, obatelaki biso, osali nyonso oyo tomona na misu na oyo tomona te, mpo ete tokoka komikaba epai na yo. Tozokumisa yo. Tala, toye lisusu kosenga bolimbisi mpo ete na oyo etaleli biso totambolaki malamu te. Banzela na yo olingaki kotambolisa biso, tomonaki yango te, kasi tika ete nkombo na yo ekumisama. Tosengi lipamboli na yo mpo na bana no bayoki liloba na yo, mpo ete Molimo Mosantu atala bango, nguya na yo ebeta mitema na bango mpo ete bamikaba epai na yo. Yo teya bango na makanisi na bango, mpo ete soki basosoli malamu, nkombo na ezwa lokumu. Tika ete liloba na yo epambolama mpe ebikisa, ezala jugement te mpo na bana na yo, kasi ezala libaku malamu ya koyamba yo ntango okozonga. Tosengi bongo na komikitisa na nkombo na Yesu Klisto, amen.